Mission TV, le miroir du monde. Na sikoyo nazoba neti bato kaka ba Daniel Safu, bino na banano na bato mosusu boye bokende olala na cour constitutionnelle mpo Fatshi alongola ba juge oyo baza kobebisa cour constitutionnelle. Fatshi alongoli ba juge wana bazobebisa cour constitutionnelle. Awuti voyage aye na meeting na akeloba nini? Ye asepeli te ndenge Fatshi alongoli ba juge wana, eza inconstitutionnel. Bozomona ke azo raisonner susu bien te. Papa, etali kutu biso te. Natuni kaka. Tosi tomona yango kala, eza lelo te. Abanda ko se rapprocher depuis kala, akakendaki nga kati na États-Unis, bazalaki na bango, awuti ya bazomona ye place nyonso. Biso eso inquiété biso te, mais a touché nde le président de la République te. Boyebi ye awutaki na États-Unis, visa na ye esilaki, mbongo ya chambre esilaki. Toyebi place abanda kofanda na États-Unis, moto avandisaki ezalaki leki ya mutu mwa ministre mwa aza na gouvernement. Il fallait toluka nino imperium, ndenge Fatshi azwi imperium, sikoyo baza na se yango basantika avec Fatshi bakoka te. Tika tozwa opposant na ye qui est Martin Fayulu, l'homme de l'argent facile, l'homme qui ne raisonne pas, l'homme qui est trop bas. Yango bazwi ye. Wana eza outrage, oyebi ke bakomema. Jamais. Ma Mission TV, le miroir du monde. Bonjour mesdames et messieurs, Ngawa Bino, Gloire Bosobe, autrement dit Bosoba, Loba Nga souverain primaire, Gloire Bosobe, bato mosusu babengaka petit peuple. Toza awawa na analyste politique moko ya UDPS. Bino nyonso tout presque boyebi ye. Nga na olinga yoloba esu mingi te. Maloba eza pa na bango. Bonjour. Bonjour petit peuple, monsieur le journaliste. Mais lelo nalingi bato baza kolanda lelo, il faut bapesa yo komo parce que na mituna na yo, en tout cas na korépondre, na kofungola bango makambo nini ezoleka mikolo na Congo. Je crois bakomatisa okokoma lelo grand peuple. Nalingi bapesa okoma grand peuple parce que okundolaka bavérité moko oyo peuple azala nango besoin, mais azalaka temps ya kobimisa yango na etando ya monene te. Mais lelo nasepeli ke balanda yo, bamona mituna ya yo, baréponse na ngai. Mbala moko ekomi grand peuple. Voilà. Merci d'avance. Papa, tokei mbala moko na sujet sans plus tarder. Qu'est-ce qui se passe? Nini liso bosali oyo oyo Fayulu atombuki, Théodore batombuki? Omona te ke mbutu mbutu ekende. Merci beaucoup mpona question wana. Nazoyebisa bandeko baza kolanda ngai, balobi pasi soki eleki na mboka, okoki kokóma jamais mwana mosala ya motu. Un politicien, c'est celui qui sauve une nation, mais un politicien akokóma un ramassis te, akokóma un quémander te, akokóma mwana mosala te. Boyebi ye awutaki na États-Unis, visa na ye esilaki, mbongo ya chambre esilaki. Toyebi place abanda kofanda na États-Unis, moto avandisaki ezalaki leki ya mutu mwa ministre mwa aza na gouvernement. Toboyi kokende yango mosika. Bomonaki avant ya makambo ye alobaki, la vérité des urnes esili, akomi mutu ya kolanda évolution ya mboka. Aye na mboka, achange masolo. Lelo bino badéputé ya Lamuka, ezokamwisanga bozolanda toujours nini na bino, nini président na bino. Bino bato bokenda kolala na cour constitutionnelle, na sikoyo nazoba neti bato kaka ba Daniel Safu, bino na banano na bato mosusu boye bokenda kolala na cour constitutionnelle mpo Fatshi alongola ba juge oyo baza kobebisa cour constitutionnelle. Fatshi alongoli ba juge wana bazobebisa cour constitutionnelle. Awuti voyage aye na meeting na akeloba nini? Ye asepeli te ndenge Fatshi alongoli ba juge wana, eza inconstitutionnel. Bozomona ke azo raisonner susu bien te. Maloba komoloba, bato bacomprendre ke asali ye mbongo, mais soki olie mbongo, foza na manière ya koloba na bato. Olamuki, olali na ntongo parce que mama Yvette adefisa yo 100 000 $ ya élection, obimi oye. Nayebi te soki ye azwa azomizwa nani. Aza important su na Congo te. Au Congo, il y a déjà un président, il y a un premier ministre, il y a un président de l'Assemblée nationale, un président congolais. Tu n'es pas très important, monsieur. Oza mokie ozobabaki ebimisa mama Yvette. Est ce que oyebi mama Yvette asali? Nakoti na vie privée na ye te, mais asali faux en écriture. Soki oza na baavocat bien te, na baconstitutionnel bien te, tuna bayebisa yo faux en écriture, c'est quoi. Achange certificat ya ndako ya bato, atie kombo na ye. Ocomprendre? Soki ozozwa nke politique, bazozwa bazozwa, toza moke moke devant Fatshi. Donc mambo oloba eza sans impact. Ozoko po bato nyonso basi batelemeli yo. Olali, olamuki na Top Congo mpo osolia bambongo ebele, lia bango mbongo na pete, me kotelemela Fatshi te. Fatshi eza un président élu, reconnu na monde entier. O président akoleka en accusation, papa, eza plan ya FCC ya kala, bayekoti so na retard, mais Fatshi akoma antibal, bazobeta babale na bango, mais Fatshi aosote. So yo okoti na retard, nga nayebi yo, nga se Papi Kabeya, analyste politique combattant, nazobisa yo, Martin Fayulu, oza elo te, zéro na kati ya mboka Congo. Fatshi aleki yo mosika mpo makambo osali etouche biso. Okoki kobeta niveau te ke oh, baakize président kanga yo nani, oza eloko te, 00 munduki. Donc mpo na nga, naosenga bato na biso balandaka maloba na ye. C'est parce que akomo déborde, akodéborde ti na niveau wana te. Soki alingi avivre deya kutu, baplan oyo président de République aza na contre ye, babalusi yango. Oyo ozala bongo ti 2033, yebaka Fatshi aza ti 2033, ozalaka bongo sans plan, parce que okoki kose décider bongo te. Monsieur, olamuki na ntongo, parce que tu as eu de l'argent, okobaluka Fatshi. Yo nani? Quel rôle wana na Congo? So bato na olingo etali yo, mais au Congo, il y a des institutions qui sont établies: les présidents de la République, les présidents du Parlement, les présidents du Congrès et tout autour. Mais toi, oza eloko te, oza opposa. Ntango kutu bato basasala yo, Jean Pierre Mbemba namona Moïse baoloba te. Il faut interpeller yo. Yo oza marionnette oyo basala yo, mais marionnette alingi aleka basava na ye. Ça n'existe pas, monsieur. Nga na répondre, moi c'est Papi Kabeya, l'analyste de l'UDPS. Mpo na point wana na répondre, monsieur journaliste, biso ezo impacte biso te, mpo depuis kala alukaki mbongo. Musa na yango aluka mbongo. Bino boyebi ntango tokendaka na gouvernorat oyo ya kala, oyo ya bango na MLC contre ye, eza kaka voix moko akende kozwa à l'époque 50 000 $ mpo azwa poste wana. Aza traître ya kala. Biso akolengisa biso te, monsieur journaliste. Fayulu akolengisa biso parce que aza traître ya kala. Et puis mpo na biso aza sans impact te. Nazoloba parce que soki Boketshu alobi, secrétaire na biso, secrétaire na nga Augustin alobi bon, autant plus ngai analyste politique nakobomba ye mpo ya nini? Parce que oyo osala na eza outrage contre les présidents. Jamais. Babengaki président élu. Ah, eza outrage contre les présidents. Ya sa banzete, parce qu'au Congo, il y a un président élu démocratiquement, reconnu par la Cour constitutionnelle dans tout le monde entier, c'est Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Il n'y a pas deux présidents au Congo. Soki bino borêvaka, boke rêve na sa banzete, bosala nini na sa nzete, mais il y a un président déjà élu. O continue, Papi Kabeya. Est ce que bino, selo bino ndenge bozo reprocher Fayulu, bo remarquer rapprochement entre bango na FCC? Papa, etali kutu biso te. Natuni kaka. Tosi tomona yango kala, eza lelo te. Abanda kose rapprocher depuis kala. Akakendaki nga kati na États-Unis, bazalaki na bango, awuti ya bazomona ye place nyonso. Biso ezoinkete biso te, mais atouche nde le président de la République te. Lelo mpe biso kanda. Pourquoi? Alakisiki traître ndenge bazalaka na ekolo na bango. Donc le fait qu'akomi osangana na FCC, akomi traître? Mais kosangana eza problème mpe, mais kotouche point de vue olandeke na Top Congo, makambo azoba, nayebi te. So nayebi te, yoko nano nayebi te na eside. So baza na constitutionnaliste, nayebi te. Oh non, le président, makambo azosala mpo na deux juges wana, il faut nini? Il faut bamettre en accusation, baécrit. Est-ce que il sait ce qu'il est en train de dire? Ozolobaki asi alie mbongo. Oui, asali ye. Olandi Boketshu te? Olandi Boketshu te? Kasi nani apesi ye? Mais nani akopesa ye? Kingakati esepesi ye moko, yo oyebi te nani akopesa ye Ekingakati. Ko place na ngai, nakóma na motuna na ngai wana. Soki opusa na moke, ye azo rapproche, kose rapprocher na FCC, ndenge bino bozoloba, bolobaka no eza trahison, eza makambo ya banda yango kala. Sikoyo bino bose rapprocha déjà na FCC kala, ya bino ezalaka mabe te, ka oyo ya Fayulu nde ezalaka mabe? Te, monsieur, oyo ya biso eza différent. Peuple congolais, pendant 17 ans, 18 ans, il a souffert. Amati nasi, monsieur journal, tozanga na yo na Congo, oza étranger te. Peuple congolais amati ngomba, abeti baporte na Europe, abeti baporte na États-Unis, abeti baporte na Asie, abeti baporte na Afrique. Mpo nini? Départ ya Kabibi. Tolobaki mutu mosusu, mais pas Kabibi. Mais mpo na kozwa poso wana Kabibi, ezalaki facile te. Yo kaka nazobeta lisolo, ozali chrétien. Joseph azwa bokonzi na Egypte ndenge nini? Oyebi, fallait bateka Joseph na bandeko na ye propre, babwaki ye na libulu, akei, bateki ye. Yoka malembe, mituna ezali ya yo, baréponse eza yanga. Bajournaliste baolanda mitu ezosala. Joseph azwa bokonzi na Egypte ndenge nini? Bandeko na ye, azoteya bango na bandoto oyo Nzambe azotindela ye. Babi yo oza traître, bazwi ye, babwaki ye na libulu. Ta babwaki ye na libulu, bayebi te ke prophétie ya Nzambe esalami. Bazwi ye, bateki ye. Joseph akende Egypte, akoti neti mwana mosala, ndenge mwana mwasi ya premier ministre akoyeba no. Batie na prison. Na prison akomi kolimbola bando bandoto. Bazwi ye pa nene Pharaon. Ta akoti pa Pharaon premier ministre, bandeko bayaki to bayaki te? Soki batakaki Joseph te, nde bango azwa pouvoir eza nde Fatshi facilement. Bon, avec Kabila, Fatshi alinga koka te, parce que Kabila avait les moyens, l'argent, il avait les relations. Il avait le pouvoir. Yango fallait kondima kosangana. Mais tala lelo oyo na babi. Soki oza un bon maître, un bon professeur, c'est Fatshi qui règne. Fatshi qui dirige. Il fallait toluka nino imperium. Ndenge Fatshi azwi imperium sikoyo baza na se. Yango basantika avec Fatshi bakoka te, tika tozwa opposant na ye qui est Martin Fayulu, l'homme de l'argent facile, l'homme qui ne raisonne pas, l'homme qui est trop bas. Yango bazwi ye. Wana eza outrage, oyebi ke bakomema mpe na Jamais ngai na bango te. Nazosala analyse na ngai. Ntango yo oleka télévision, azobaki bakanga président, eza nini? Aoleka télévision, ala bapreuve. Mais bino mpe toyoka mpe ke barapprochement ezosalama quelque part. Biso na pas de rapprochement. Biso nde tozongisa bana nyonso ya Congo oyo balingi kotravailler, bana nyonso ya mboka. Bazonga na place na bapoza nyonso oyo baza besoin travailler na Oyo Congo. baécartaki bango. Oyo baécartaki bango, tozongisa bango. Biso tokete ke mwana mai ezaka Jean Pierre, tozopesa ye mbongo te, mais tozokabele parce que aza mwana mai, mwana mai. So lelo neti yo lelo, monsieur journaliste, so leleli nga lana lana, wapesa yo, mais c'est pas so apesa yo mbongo na ye. Soki yaka oyo bana lelemolaka makolo, jamais. Donc tozozongisa bana ya mboka batravailler esika moko, mais tozosala traîtrise te ndenge ya osala traîtrise. Traîtrise, c'est quoi? Ozo négliger les institutions qui sont posées, bajalon. Oye, bajalon avant otonga ndako, batiaka bajalon. Moto oyo. Mais ye azobuka bajalon. Oyebi nde nini abimaka po akende okangama na CPI? Nani? Oyebi, oyebi, oyebi mpe ndenge bakoselaki ye. Oyebi, oyebi, monsieur journaliste, oyebi bato combien oyo bakende bapesa mbongo? Procureur oyo bachangea, mponi bachangea procureur oyo ya argentin? Oyebi procureur liboso aba Fatou Bensouda azala? Oyebi mponi bachangea ye? Kanyaka eboma mboka. Bareconnaître, bayebi, bayebi bato ebele, bayebi ke bakenda kopesa kanyaka. Bayebi, baloba yango ti lelo. Olingi abengelo bato oyo bapesa kanyaka? Na subordination de témoin ezokangama na nzoto. Ah, sikoyo mponi balibera ye? Mponi balibera ye? Babi preuve eza te. Mundele, mundele alobi aye kolibérer. Pourquoi? Dossier vide. Preuve eza vide, yango balibera ye. Bakamere bazokoma na bilamba. Ah, et le dossier vide. Ya Kamere mpe bakoma le dossier. Ah, bado et le dossier vide. Sikoyo nani apesa ye ordre moko ebima na banque? Olandaki ministre ya finance, olandaki ministre ya budget, olandaki nani, gouverneur ya banque, balaba nini? Sur ordre de qui? Mais bato balandaka bato balandaka na TV ntango monsieur le gouverneur azoloba: "Quand j'ai fait sortir l'argent, sur ordre de qui?" Ye moto arépondre lokola moto te. Ntango ministre ya budget, ntango bayebisi passé dossier, alobaki: "Sur ordre de qui?" Ntango gouverneur ya banque amisi mbongo, sur ordre de qui? Donc wana eza question te, mais wana eza entre parenthèse. Biso tokota na justice congolais te, mais ngai naye korépondre lelo na monsieur Martin Fayulu. Il n'a pas le droit de dire ce qu'il a train de dire. Eloko mosusu te ka Martin. Te, na baquestion wana oyo posenga sur lui. Théodore te, ndenge nini omoni ke Martin Théodore kutu olanda ye te, po te ye aza sans po neti neti Théodore eza sans impact. Bandeko na ngai, tolandi baélection eleki na Afrique awa, ozomona ba ancien président déchu yango base mpona banino, bacandidat déchu bakesala association na bango ya bato baya déchu, banolobela président. Eza esalama, ozomona yango. Mais baidée ya Théodore, donc baidée mo esimbaka nango te, ezalaka mpe te. Mais bango mpe, Dieu aotala bango. Na kati ya Bible ekomami: on ne sert pas deux chefs à la fois, soit tu laisses l'autre, soit tu continues. Mais ye aza pasteur. Ce qu'on église batiaka nini? La politique ou bien Dieu? Ils seront jugés, condamnés ici-bas. Ntango osimbisi ja bapasteur, conflit entre Kakenza na Soni. Wana etali bango. Place babandako elia mangeoire na bango ebebi, parce que wana etali biso te, biso te. Soni alobi ke no baproposaki ye 50 000 $ na jeep e na pouvoir en place mpo ke no asigné eloko wana te. Yango ye aboyaki ne kozwa mbongo. Il y a une coalition, il y a une coalition. Ce n'est pas Fatshi qui a donné. Il y a une coalition. Dans la coalition, il y a deux, il y a Deux présidences. Non, il y a deux plateformes. C'est Ah, pas deux merci, présidences. merci. Il y a une plateforme, il y a FCC, il y a l'autre plateforme, il y a CACH. Ce qui va te poser qui est ça, il y a FCC, et ça, biso va CACH. Biso dans comme le niveau, on a l'argent, mais on a comme niveau, il y a comme et puis biso, na mentalité na biso, il y a 37 ans au sein pouvoir. On n'a pas l'idée à corrompre bato. Et puis tokozonga na makambo oyo ya Kingabwa mpo nayebisa yo rôle ebita makambo ya Kingabwa. Mituna eza, bandeko bokolimisa na bande korépondre na mituna. Yo ozokotaka basujet yo moko. Nakoti te, mais mituna ezali ya yo. Donc babi, celui qui se sent piqué connaît l'affaire. Non, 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 mais donc yo moko oyebi ke non, il faut tolobela sujet wana parce que ezoindexe bino. Obandi bien. Tu m'as appelé monsieur l'analyste. Qui est un analyste? C'est celui qui analyse les faits actuels et les faits à venir. Moi, je ne fais que analyser, monsieur journaliste. Kingabwa, kende Kingabwa. Kingabwa, nga aza problème te. Ndeko na ngai, na répondre bandeko balanda ngai ya Poto, ya Asie, États-Unis, Amérique. Boyebi bino bo ava ava bokende bapoto, boza intérieur. Bitumba oyo UDPS abunda, est ce que UDPS asima manduki? UDPS alata teni eloko te. Biso bunda bitumba avec quatre personnes. Tobunda na Maréchal, tobunda na Laurent Désiré Kabila, tobunda na Kabibi. Toyei kobunda sikoyo bitumba oyo, toza président. Sikoyo tokosimbela manduki yango en fonction ya nani? En fonction ndako wana bakuti ya manduki, eza ndako ya nani? Soki oyebi te, monsieur journaliste, napesa information. Pesa public oyo. Eza ndako ya ancienne première dame na Kingabwa, na bacertificat ezali. Basango moto bakoma ovanda kuna. Siko comment se fait-il que bandeko ya UDPS bayebi komanier baarmes te, balataka bateni te, babiloko wana kuna bayekutana bango? Donc yebaki eza montage. Toyebi beke babanda okende baplan na bango na Kinga Kati, baréunion. Toyebi beke baza besoin basimbisa président touche. Oh non, bakoakise, bazoluka stratégie. Mais lokola président aza au-dessus de la mêlée, bakoka ye te. Oyo nyonso bazosala na butu butu, mais président akobimisa na butu. Oyo nyonso toyebi ke bazoluka moyen baakize président, mais ekosimba te. Président aza na force supérieure, aleki bango na mayele. Ozomona te ke makambo bazosala, le président azorépondre bango te? Monsieur journaliste, est-ce que ozomona te babi moto abatami aleki yo na mayele? Soki baza très intelligent, soki nga bango toraisonne na baréunion, mais moto yango tozoloba na ye, tofinga ye, mais azoloba te. Il faut faire très attention quand oza na ennemi aza invisible, akobeta yo partout, na mutu, na makolo, na se. Ancien président mpe aloba te. Mais bato na ye moto azoloba, bana nde baloba. Koma yo papa na ndako, yo oloba te, bana balobaka. So bakangi bana na kasho, baloba nini? Papa moto ati. Ah, donc pour être prêt, ndenge nalobaki, makambo ya Kingabwa eza montage, eza bataille de pete. Ndenge monsieur Echechambo azoloba, azoganga eloka, soki bayibi bie banobenga biso. Lelo nazozongisa bino na nsima ya 10 ans, so 15 ans, na Afrique du Sud, palme d'or bapesaka papa Etienne Tshisekedi Mulumba, eza mpona nini? Oyebi lisusu, monsieur journaliste, zongisa mémoire na nsima. Palme oyo papa Etienne azwaki nini? Meilleur opposant international de l'Afrique qui n'a pas touché les armes, qui ne fait que se battre avec le papier et le bic et quoi, un stylo et un papier. Bapesaka na Mandela. Ta Mandela, avant banda kobela, babengisaka, ezalaki séminaire moko sur baopposant africain. Bazalaki ebele, ya Mozambique, ya Ghana, mais baprima papa Etienne parce que à l'époque D'autres personnes bazolobaka vision papa azalaki nango yango te bino bosalela. Non, biso tosalaka la continuité, mais nous faisons que la continuité. Ya Kabila te? Ya ya vision, non, tosala la continuité ya vision. Osomoni te vision yango? Qu'est-ce que papa dit? Nasi olandaka na RTNC, avant information banda, baloba nini? Dans un état de droit, nana bandaka liboso. C'est parce que état de droit eza ya président Fatshi te, eza vision ya maître. Biso beyake maître, biso UDPS etobenga papa Etienne maître, le maître Etienne Tshisekedi wa Mulumba. La vision de l'état de droit, c'était la vision de papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba, maître, mpe à son âme bisika azali. Ya omoni mwana azolanda yango. En tout cas, tozochite malembe malembe. Bacompte fictif oyo oyo ebimi kaka lelo oyo, badossier wana na ntango ya kala ekoka kobima te. Voilà, nasepeli mingi na baquestion wana, parce que tu voyais, à l'époque, il y a 17 ans, 18 ans, il y avait impunité, il y avait mégestion, il y avait tripatouillage. Quand je parle de tripatouillage, mutu nyonso oyo azalaki rapproché de Kabibi, il était submersible ya kozwa cope na ye, akende yango, alakisi intérêt rapproché na intérêt matériel ya cope aye nango, baolekisa yango facilement. Olandaki gouverneur ya banque na procès ya 100 jours, abi na koloba nyonso tu me na kolobaka simple: toza na basomo mosusu ebatama na Suisse, toyebi te quelle mouche l'avait piqué. Pourquoi batuni mpo nini bato abi na babino nyonso te? Mais tobanda osala bon mpona préserver l'économie ya mboka en matière d'échange. Mais montant nde alobaki te. Mais ntango batindi bato bake, basali vérification, ntango tozwi problème ya dépréciation ya franc congolais, on a trouvé qu'il y avait 90 millions de dollars ezalaki na Suisse quelque part. Yango moni makambo nyonso tout. Le président, très intelligent qu'il est, abi toute décision ya République démocratique faut lekaka na réunion du gouvernement. Yango bapesi bango ultimatum: dans peu de temps, il faut rapatrier misolo wana, parce que esi eyebani na miso ya bato nyonso. Il faut rapatrier. Pourquoi? Parce que trésor public eza besoin misolo wana po ntango population azoloba tolie te, gratuité de l'enseignement, bafonctionnaire, mbongo ekuta na magie te. Chaque jour bakabela biso te. Il faut misolo na biso bayibi ezonga. On appelle ça en français le rapatriement des finances. Ocomprendre, monsieur journaliste? So bato bacomprendre te, na analyse lo na bosolo mpe na pete nyonso. Lelo bazokondane président ya République. Président ya vision ya président eza ata ye alongwe, moto akuta mboka, akuta tia mboka déjà esi ezwi ascenseur ya koyaka, amati likolo, asilisi masolo. Président azosala fondation ya République démocratique du Congo. Oyo ya kuta 1 milliard ya nani? Natuni. Na compte nini? Lukuta. Akuta 1 milliard na compte ya bato bayebaka te. Il y a deux comptes: il y a la présidence de la République, il y a le Congo. Na compte ya présidence de la République nde batikelaki 1 milliard, mais na compte ya République démocratique du Congo, il avait trouvé 0 0 makuta, rien que des pierres. Des voleurs, des tripatouilleurs. Des tripatouilleurs, ba banani. Bato ba s'organisa chaque fin du mois, chaque 3 mois, 6 mois, bapesa bango mbongo na ba frontière, na ba société. Pourquoi bato babando futama te? Tunaka mpe question wana: pourquoi bato babando futama te? Na répondre yo, parce que il y avait un système au Congo oyo bato bakabibe bazalaki nango. Donc soki recette ekoti na baentreprise, donc deux quarts ya recette, deux cinquième ya recette wana okende kuna na plateforme na bango. Yango amoni, soki par exemple 100 millions ekoti, 40 millions ou 45 millions oke kuna, etikali 55 millions. Ntango bakosala budget ya paiement, ya frais de fonctionnement, ya frais de sortie, il n'arrivait plus. Yango moni basociété ebele bandolela. Mais tala lelo, potia lobi nini? Bon, à part budget, à part frais de fonctionnement oyo etikali na trésor public, bato bazolela, baza su ndenge bandolela kala te. Na tonomona badéfilé chaque jour, bato bazoganga, bazodiscute. Mais tala sikoyo, bakomi ya kocompter. Tala Onatra lelo, bakomi betela chef d'État maboko. Pourquoi? Chef d'État bini nini? Il n'y aura plus de port privé en République démocratique du Congo. Pourquoi? Un baport wana balingaka jamais bato ya bato oyo ya l'État baya. Quand on parle déjà de l'État, c'est quoi? Bato ya fisc, DGK, DGRAD, contribution, machin, bato ya finance. Pourquoi? Parce que ayebi ke ngai azali port ya ministre, naza port ya autorité ya mboka. Yango Fatshi na ye moko te, mpo babenga dictateur, asala yango na conseil des ministres: il n'y aura plus de ports privés au Congo. Tous les ports, bapesi bango 15 jours, soit botikali na 20 ou 15. Mokonzi RDC te na 80. Pourquoi? De deux, tomoni baconteneur ebele ebele na kati ya mboka. Misusu bafungoli, bakuti baarme na kati, mukutu mutu bakuti bateni, misusu bakuti babote, misusu bakuti arme. Yango tolobi, président alobi, ngai te. Moi, je ne fais que analyser, répertorier et informer la population. So na biso sikoyo, donc ndenge oza wana wana, port privé, makambo nango esili. Dans 2 semaines, ekomi port contrôlé par l'État congolais, parce que biloko oyo bozo importer, bozo exporter, bolobaka yango na l'État congolais te. Pourquoi? L'État congolais aza besoin ya mbongo. Mbongo na trésor public compte par bataxe, mais bafutaka taxe te pendant mosusu 17 à 18 ans. Yango lelo nakoyebisa mpe congolais lelo oyo akondima vision chef de l'État te, oyo akondima vision ya chef de l'État te. Déjà biloko chef d'État azosala, boyebaka na 2022, 2022, 2023, ça va rapporter en République démocratique du Congo, parce que ce n'est pas na magie ou bien na kosengasenga nde tokobongisa mboka oyo na bambongo na biso ezokimakima biso. Yango moni président République aloba yango chaque fois: j'avais besoin d'un certain Luzolo Bambi. Pourquoi? C'est pas parce que aza moto indépendant. Asalaki étude, amelaki étude na ye, abika en République démocratique, il y a 15 milliards de dollars oyo ezokima biso chaque année. Siko soki moto apesi assertion wana, okotika motu wana te. Dans des pays développés, bakozwa motu wana: lakisa biso ne 15 milliards ekima. Ata ye na 15 milliards te, mais le fils que 5, 8, 9, 10 milliards, c'est un homme à féliciter. Yango mo il avait besoin de lui. IGP aye ve na biso, Gilles Alingete, alobi nini? Na baexonération nyonso na basubvention ya lokuta basalaki, RDC ezoperdre 5 milliards. Po eperdre te, il faut tosala boye. Anyati bango. Ce n'est pas la raison tokomomona badirecteur bamokima babiro. Pourquoi? Parce que so bainspecteur baye, amoni ke asala exonération mingi na basubvention machi kwajik. Donc yango na ezongisili bino journaliste, atuna mituna mosusu, lelo bokobenga ye grand peuple. En tout cas, merci. Je crois que no na Papi Kabeya mpona lelo tosuki awa. Wa tokodéveloppe sujet mosusu. Est ce que oyebi ke non, bato mosusu baza na baprison, bamama mosusu bakosi baprison likolo ya mapango ya bato? Neti neti surtout likambo wana bandako. Monsieur le journaliste, il faut féliciter Fatshi. Oyebi combien de personnes na basociété mosusu ozolanda te, entreprise mosusu na intérieur, gouverneur ateka ndako ya entreprise? Même biso ministère moko awa, ndako na bango bateka. Ça veut dire quoi? L'État était même incapable de récupérer ces maisons. L'État na l'État bazobunda, parce que l'État oyo azali ministre, l'État oyo aza premier ministre, l'État oyo azali na présidence, yango moyen asala eloko eza te. Mais aujourd'hui, nul n'est au-dessus de la loi. L'État de droit, c'est un moment où la loi est au-dessus de tout le monde: ministre, PDG, militaire, député, gouverneur, commerçant oyo bando osalaka. Oh non, nabenga général Kwajik. Lelo, c'est l'État de droit. Merci beaucoup. Je crois que non, tokomi na suka mpona mokolo ya lelo. Tosuki awa. Ngai bino Gloire Bosobe nayebisaka bino awa, totikelaka bato baloba. Topozaka mwa question moke, totiki aloba. Topose question moke, totiki aloba. Ndenge moko mpe na plateau nde sikoyo tosalaka échange oyo ezalaka no obimisi oyo oyebi, ye aloba mpe oyo ye ayebi. Mais nakoyamba yo na plateau, okopesa bato banani mbote baola? En tout cas, bandeko na ngai baoyo na touche bango na ndenge mabe, po biso ozali toza bachrétien. Oyo amonaki na touche ndenge mabe, nayaka na plateau te mpo na kofinga e mpo na ko injure. Mais je, non, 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 attention, oyo nalobi eza mpo na Fayulu. Non, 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 mpo na Fayulu, bandeko balanda. Non, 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 te. Oyo akanisi ke na finge, moi je ne vais pas pour injurier te. Bato mosusu ya télévision. Petit peuple, rappel, Papi Kabeya, c'est un intellectuel au vrai sens du mot, un universitaire. Papi Kabeya ne vient pas à la télévision pour injurier. Papi vient pour analyser, critiquer ce que les gens sont en train de dire. Yango nayebisi bato na nga balanda nga, bafani na ngai ya Papi Kabeya. Donc c'est pour vous dire que biso ntango toleka na tableau, topona kolonga, tolinga te bato oyo baya kocritiquer, kochoquer vision ya chef de l'État. Biso esala biso mpasi parce que vision boye na Congo eza unique. Tozela ekóma na suka mpona kocritiquer, mpona kofinga yango. Tala, boondima te ke Boketshu, bato bayebi ke Boketshu, c'est un injurière, moto afingaka bato nyonso. Mais Boketshu a rejoindre président mpo atali vision, la vision du chef de l'État, acomprendre ke babanda okosa ye na bambongo, babijou ya babonbon na babiscuit oyo Bill Clinton ayema mpona mutu moko na kati ya mboka oyo. Acomprendre ke il faut nalanda vision chef de l'État. Yango lelo nayesa bino, ngai nasali ya bino mituna, place nyonso bolingi na koya. Mbote ngai nakopesa na banani? Nakopesa en tout cas na Eric Kalala de Canada, Olivier Kalala de Canada, Fatou Kone, Mami Kalala, masa nanga Belgique, toujours oyebi, toujours et tout le temps, ma famille, professeur, le grand professeur, le pasteur Zaza Aso Faci. Ezaka moko oyo ya bino, Papi Kabeya, l'analyste de l'UDPS. Bokoloba tokozala mpe tokozala kaka. Merci beaucoup. Je crois tokomi na suka nde nalobaki. Ciao, à plus. Ma Mission TV, le miroir du monde.